Blanchard, bonjour. Bonjour, Papa Noblesse. Omoni yo awa na beach, bosani. Bon, normalement, tozokatisa ngambo mpona sango ya FESPAM toke représente moko, donc toza ebele, biso mpe toza moko ya kati ya bacongolais oyo bake koreprésente mboka na ngambo na compte ya FESPAM. Bato ebele bakomponaka te otikaka Kofi te. Ça fait maintenant combien de temps na kati ya quartier latin? Bon, depuis 87, yo moko calculé. 87. Eloko nini esalaka okoka kotika Kofi te? Parce que omoni bagénération ebele eleki, mais yo ozala kaka na kati. Mais mwana soko kaka awangani papa, ozwi libabe te. Donc oza toujours na quartier latin. Na susi na ngai ezalaka lokola nga moko nabandaki histoire yango, nga moko mpe nasukisa yango soki ekosukaka. Alors bato ebele baolanda à travers le monde et puis mingi baozela kuna na Brazzaville. Nini okopromettre bango na concert oyo Rambo akobeta lelo? Bon, toyeli bango nyama. Nyama nini? Bon, eza kaka nyama, bakolia nyama oyo akolingaka ya kotumba alie, oyo akolingaka ya senya, oyo donc na tosala yango ya sorti tout. Mais album ekomi na niveau nini? Parce bato tu baozela yango, hein, Blanchard. Bon, album normalement esili nyonso, donc etikali kaka, donc eza kaka bafini pause, esenga kaka play mokolo kaka, donc kala te. Mopao aza nde na jour yango ye moko na kati akoannonce, donc kala te baannonce mpe. Ntango baannonce ebimi, esili tout na clip, donc na ba, donc biso ebima nyonso na baclip, donc son et image. Merci beaucoup, Blanchard. Alors mon frère, bonjour. Bonjour. Oyebisa bato balanda biso à travers le monde kombo na eux et puis Flash Musique, le meilleur accompagnateur du Congo, du grand Mopao Mokonzi. Donc na 13e apôtre, yo moto nyati babiloko wana to? Accompagnateur yango yeyo. Yeyo vraiment. Bamibale te, donc Congo. Rythme ya sika tokokuta toya kaka monotonie ndenge tomesana yoka na musique congolaise? Mais monotonie ya style ya motu ti eza cachet ya motu, c'est-à-dire ya mabeta, mais bokoyoka babiloko ya sika. Ah. Merci beaucoup. Donc boyoka biloko ya sika, mais omba oyebi ke yo sikoyo Ram azopesa yo confiance trop, hein, omba yebisa biso c'est dû à quoi? Bon, dû à d'abord grâce à Nzambe po nyonso eza na mokili, eza tomoni, tozomona, tozotala, mais moi je nabenga yango grâce à Nzambe et puis na amour et à travail bien fait. Donc et puis na pembeni ya moto ayebi valeur ya masolo yango, donc eza grâce quoi. Eza grâce. Alors omba, tolinga boloba nao mingi te. Le roi JR 33 Pazawa bosala biso na mo eloko moko ya quartier latin, ça plaisir na bato to balanda biso à travers le monde et puis tozonga po tocontinue. En réalité, nabotamaki mokolo nakutanaki na yo, mwina nzela jamais kokoka nano ya yo bote ya kosekuna na ngai moto motema ezoka ya tokomi ata bachampion ya bambila se balali ata na paradiso ya tokomi Saint Pierre alali foto na maboko nakomi koyengayenga partout ozali wapie mbula kake na tikali jour yango ezalaki onoka nazalaki oluka nabangaki nanga kopola te singa lindanda popoli po jour yango ekatanaki. Alors merci beaucoup, hein. Donc voilà quartier latin ya Rambo, je crois que boyoki déjà, mais on va Saki te, toyembi après. Mais Trésor, omba eloko nini opromettre bato soki, eloko nini opromettre bato soki album wana ya 13e apôtre ebimi? Bon, lelo na opromettre bato eza assurance na oyo bato baza nango déjà. Eza personnellement epa na ngai eza vraiment plaisir, mais promesse na nga totale eza ke kaka bosepelaka, mais 13e apôtre bosepela lisusu mpe makasi. Eloko otie nzembo te na quartier latin? Non, ngai na natie nzembo te. Kaka moto kanisi baalbum ezoya kopesa pe chance. Ouais, ngai nayebisaki ono tosolo mombo grâce awa te, grâce omona ata na sa mai bani moto aopema. Merci. Alors mon frère, bato baolanda biso ebele mpe à travers le monde, yo Rambo mpe apesi yo mpe mo bachance mpe na banzembo ebele, bato ya baomona yo déjà, okoyebisa bango nini na 13e apôtre? Bon, 13e apôtre eza kaka kino 13e apôtre eza eloko esukisi bafere mpo na ngai, esukisi bafere mpo baya bocomprendre kaka kino place bama ya se bakendaka do niveau quoi, mpo nakendaka pena anga nakomi kono ye na maya miso na nga moko mpo degré ya kolela yo ekomi exagéré, okompa. Donc nga nakendaka pena, mais oyo eleka. Surprise eza, ezali ebele. Basurprise eyali, mais boro eleka déjà, mais oyo ezoya vraiment bocomprendre kaka, bocomprendre kaka mpona ke pena bakote moko oyo bondima te ke ngambo nakei, mais talaka ve quadra. Merci. Merci beaucoup. Alors, mpona kosukisa na yo mpe. Ouais, oyo animateur na bino Maniango suppositoire, bosentir mpe kaka na 13e apôtre mingi aloba ya te mwa kobwakabwaka ya te, bayiba baplan trop, mais bosentir 13e apôtre toke makasi osakana te, bato babina baosepela. Napesi mbote kaka na bato tuku, merci. Merci beaucoup. Alors 33, yo vacciner. Ouais, donc nga mpena donc mingi aloba eza te, eza kaka keno bana beya bazela biso mpena toya tosalela bango mosala oyo. Donc tant que biso dans le grand Mopao vraiment, donc mwana mosala na bango ya musique, donc voilà. Merci beaucoup. Merci. Alors, Trésor Nzinga, bonjour. Bonjour papa, boni? Oui, plaisir au monde. Non, ça va. Franchement, nga mpe nasepeli komona yo kala ya trop. Enfin, Fespam. Lelo namona soir ekoyinda. Eyinda po biso tia toyindisaka déjà. Oyo eza Quartier Latin International. Donc avec Quadra Koraman, eyindaka kaka. Donc eyindaka na animation, eyindaka na rumba. Po eza kaka mindule quoi. Donc chez biso vraiment eyindaka nango. Ouais. Eyindaka nango, mais Trésor, osali bacri ebele, c'est vrai, bato bayebi lelo likambo olobeya te, mais bato bamona msi comme ti na Quartier Latin père moko boye ozoyokana te par rapport ndenge ezalaki eya mpo baopermettre te os'exprimer ou comment? Non, en fait, banda mpe tosala Brakatabra et non, toye kosala 66 ya ser nazosinde le cœur Rankoro et non mpe tomisi supplanté à part Zebola ndenge ebimaki. Bozela na 13e apôtre, bato bacomprendre kaka balinie quoi. Moni disque wana mokolo obima, bato bakosepela fort. Na bose mpenza fort, tobose fort na bamasa, bamasa bayimbi, bamasa tobwaki fort. Donc ve na ngai Shadow Bass kilo ya Congo, hein, bamaya se bayimbi ya kosakana te. Donc bavekvak babeti baplata solo, nayebisi yo jeza bien, jeza kitoko papa. Nga badisque ebimi, franchement baanimateur bakocomprendre kaka, bakocomprendre, bakocomprendre balinie, bakocomprendre balinie papa. Donc bato ngai natunaka fe na biso Quadra, Quadra Kora na Simba, yebisa nga simba bafere. Simba ni quoi? Te, na simba bafere na biso, bafere esimbama, bato bakocomprendre. Turo oyo, turo nagangi ale yimako yimako au 13e apôtre ye wana Quadra Kora Trésor Nzinga nabinisaka mboko oyo ya ya nkulumuka. Nayebisi yo papa, naoloba trop te, mais moko disque ebima, naoleka, tovanda, tobeta masolo, ocomprendre kaka linie. Tout monde entier déjà bayoki. Alors, mpona kosukisa, dimanche ya lelo okasukani nini na bafan na yo tout baolanda yo sikoyo à travers le monde par rapport à carrière na yo? Baosepela lelo, talaka. Spam. Fespam, bato baosepela déjà, koyo eza fête. Donc bato baosepela mpo toza na mani yango, tokeka nga na ye na mani yango braza, baocomprendre, bakocomprendre mpo mwana mobali oyo mpo aza misiki. Merci beaucoup. Yeah. Alors, c'est bon.